Nga nayebi basi, nga nayebi bango bana bapipape. Nga nde naloba kaka Dieu Lomata, oyo nayebisa osu Dieu Lomata. En tout cas, makambo boye fe monanaka boye. Ntango Koffi Olomide akufi nano te. Ntango Koffi Olomide akufi te. Ntango Koffi Olomide taso bato ya Koffi Olomide eyoka lisusu te. Ntango mosusu miso ya Koffi Olomide ezomona te, fa monaka makambo boye. Mpo na nini? Bato wana ntango basanganaka, ntango banoleka TV bazofinga Koffi Olomide, bato nde bandaosepela. Bato bandaosepela te. Ya solo, ya solo. Omona ye wana, mona aleki na bakombo na ye, omona alati babilamba nde mwa lokuta bakimbangisi, azofinga Koffi Olomide. Bilamba lokuta nde lisusu andola te. Te, mona ye ndenge anaolata te, mona ye na kombo ne wana azokoma. Moni sikoyo soni yango nazoyebi biso ede Lomata, faut kozala fidèle na esika na yo. Voilà. Yango biso balandi japonais eya butu moi nanaka na Koffi na nga. Voilà. Sikoyo tala wana, eza soni na ye moko. Na ndenge nini soni? Eza soni na ye. Aregretter na Aregretter, tozwi soki camionnette mo ozwi. Nga nandi japonais, makambo nakota yango su te, mais oyo naolobaka, omoni makambo, faut bato bamena yango bongo. Bato bazofinga bato ba TV, il faut basukaka bongo. Wana oloba bongo mpo camionnette ekendaki kita. Nga nayebi se nde azwi, ngai nde azwi. Ferre aza premier musicien abeti na kati ya este, abeti kitoko mpe ayeli biso susu mwana. Ferre azwi chanteuse mo wana, petit moko moke wana. Bato balobaka, bato baloka ebele. Ngai nandi japonais mo, bato bato nandi japonais olobaka bolama Ferre, olobaka, nalobaka bolama Ferre. Oyo nazomona makambo ngo naomona ya bien mpona motu mosusu ndenge aza naki akoya na esika mo conseil mo aza na souci mpe koaider bato te, mais Ferre azalaka na souci ya koaider bato. Taka Ferre ake na este, akeluka ti mwana wana, ti baparent ya bana wana, asigné na bango ko contrat, baimage ezali. Ferre asigné contrat na baparent ya mwana wana ke Ferre azwi ye ba petit, akomi akomi baFerre aproduit ye. Eza mabe, eza mabe, eza malamu. Alo naloba mama maladi, mama maladi basalelaka yango je te. So moto azobela, basesaka yango je te. Aza moto aleka na kati ya Quartier Latin, asufa na kati ya Quartier Latin, aza parmi bato mpe briki na ayaka mpe na briki mpe etongaka Quartier Latin. Koffi Olomide mpe lelo so avandi boye, aza mpe ta mosusu na un fois kotia mpo na ye mpe ta mosusu. Donc ndenge aza na Koffi Olomide, aza musicien oyo teke aza motema mabe na moto mpe Koffi Olomide akosa zuwa te. Ta mosusu bamemaka ye po Koffi Olomide amema bapoto tu obi akoki combien poto na Quartier Latin, ata ba 16 poto. Parce banda Quartier Latin, banda oke poto, ye akendaka kaka, akendaka kaka, akendaka kaka, akendaka kaka. Oyo nde ezalaki poto moko, ta mosusu moto oyo poto mosusu ntango oke sacrifice oyo baotia na matala yango, ezalaka bongo. Babi ando abela de depuis ki? Nga nayebi te. Nga nayebi soki maladi, Koffi Olomide aza moto asalaka je te. Soki famille na ye liboso ya porte ya Mont-Fleury, babeti porte kokokokokoko, Koffi Olomide babisi Koffi Olomide, Koffi Olomide baya, bandeko ya pasi ekosi baya libanda, ye bango Koffi Olomide aosunga ye. So bayele bango Koffi Olomide aosunga ye, même baza na poto kuna. Koffi Olomide jamais akolinga pasi ekosi akufa. Voilà. Jamais Koffi Olomide akolinga pasi ekosi azwa problème. Koffi Olomide na bolingo Koffi Olomide azalaka nango na motema oyo ngai nayebi Koffi Olomide aza nango motema malamu, aosungaka ye. Yango banguna Koffi Olomide bango tu bakoma kufa soni. Neti garçon wana, biso Quartier Latin, neti nga Quartier Latin, nga nga Quartier Latin pa makambo Quartier Latin. Nga naza na famille Agwempa, nga naza Landry Agwempa, nazalaka na famille Agwempa. Nga Landry japonais, nga naza na famille. Nga naza na famille yo touchela biso ya na biso Joniko, grand prêtre fe Joniko, prêtre de prêtre, prêtre ya baprêtre oyo tu ya baprêtre to bapatron to baotonga bandako na ville ya Kisasa awa, bapatron to baza na kati bana kati ya gouvernement wana, bato tu baza oyo baosala misala, bapeti ya ve Joniko, baleki ya bamasa ya ve Joniko, banani bana kini tu ya propre ve Joniko, bamusicien ebele ozomibima awa mpe motu atiki oyo abimisa leki na danse Koffi Olomide. Yo leka na te, vofinga ye ve Joniko asalani oyo eza film ya Nzambe. Ve Joniko alobaka, so talaka video mo boye, ve Joniko alobaka makambo na bino misiki oyo ngai nayebi yango te, mais ndenge ozokotisa nga, Nzambe ye moko aye ayebi. Ferre alokoba nani? Nzoka ayebi misiki te, kisi nzoka ayebaka misiki te. Ye fa apesa conseil pa patron na bango, conseil fa apesa ye patron onde toza boye, disque bana tokenda bapoto me ebima te, basani na ebima te, baseli ezobima te, boye boye te. Yo pesa conseil olobaki yo Ferre bakokomparaka kaka, bakokomparaka kaka bango, balinga bakende bakokompare bango mibale. Soki azalaki danse ese omona adversaire ya Fally libanda, Fally soki danse fa comparer na bamiscat na ba Davido ti fa comparer na bapeti yango banani, bapeti oyo, peti oyo rema, fo bakompare na bango. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata à la présentation, Nera Tolobaka. Ici, dans le Congrès, c'est officiel, actualité oblige, parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité, il s'agit de Panthère, Panthère, Landry japonais, DSP, Batutu Bayebi, l'un des communicateurs et puis artiste et musicien au sein du groupe Quartier Latin International de Koffi Olomide, de développer sur quelques sujets d'actualité. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Sharon Zazoza au forum de la caméra, un grand merci aussi à Namoni Arnaud Matumona depuis Régie, un grand merci aussi à mon boss, M. Clovis Mfipa, Moto Doris, un grand merci à Bruno Lubika, l'argent propre Mbongo Soin, Jojo Ngonda Imen, t'es avantageuse patron internel, un grand merci au boss Erigen et Mixage, Communé Tabelé, Construction Agency, BC en sigle, un grand merci à Namoni Carole Chaminga, le jeune du barreau, namoni mpe na mosika masta na nga Jackson Mayelebe Mayelebele depuis Paris, Aristote et bien je vous salue, pourquoi pas dire un grand merci au cordon Junior Mundele. Ah, je vous salue, balobi mbongo elongwa ya bilamba ekoma ya babrique ya koloba kuta ya te. Donc surtout sur le même langage na Zazi, donc a ben déjà entré, il y a Landry japonais Panthère DSP de Koffi Olomide, à qui je dis bonjour Landry japonais DSP. Ouais. Bonjour à toi, bonjour à toi Dieu Lomata. Nazala na esengo susu namoni Dieu Lomata, talaka mokolo ya lelo. Lelo toza première journée ya semaine. Eza journée oyo motu nyonso tu akanaka mona yango. Ndeti biso tozwi ngolu nango, fo tokumisa Nzambe. Na bande esi kopesa mbota to napesi mbote epai ya le grand cameraman Chao Sharon Zazi, napesi bambote to esika azali, mpe napesi mbote epai le grand réalisateur Arnaud Matumona oyo mpena deux fois te. Après na yo opesa sikoyo mokonzi ya bapatron tu ya chaîne, papa Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa, mandefu ya pembe. Mpe nabosanaka te MD War, Mayamoto, Mayantomo, Mayantomo, Mayamoto, MD War, napesi bambota to. Mpe yoyebi ke biso toza bato toyebi masolo ya Nzambe kitoko, tosalaka jeu na mama Nzambe te. Bapaster oyo babatelaka biso, napesi mbote epai ya paster na nga Salin Mwanda, paster Salin Mwanda na Malueka kuna na mpe bambota trop. Paster John Mokonzi alongola milimo babar na Matonge, akomisa bato tu bandimi. Ve na nga Bruno Lubika, mbongo ya propre. Ve na nga Dorta Dekana, bachangeaka noki mais code bachangeaka te. So Willy Musheni, ve na nga Willy Musheni, code mondial, napesi bambota to esika azali. Ilunga Kalala mpe nakobosana te Dorta Dekana, mpe tobosana te cameraman international Sharon Zazi na biso moko ya motema. Merci beaucoup. Mpe nakobosana te honorable na biso Eric Nzanzo, Eric Nzanzo, honorable, futur honorable bana Butembo, Eric Nzanzo, napesi bambota to esika azali ya ye yango wana. Mpe Junior Mundele, pardon, moto oyo mamba bayodi atikela bayuma ya komaka mamba babrique. Yango wana nde makambo. Nakobosana te tous les DSP, tous les soldats DSP, tous les panthères, tous les panthères, tous les soldats DSP, bapanthère tout, na mpe bao bambota to esika bazali, mpe bakofifi na bakofiete, bambota to na bango. Merci beaucoup, Landry japonais DSP Panthère, na ndenge répondre à l'invitation na nga to développer mwa moke. Boni basango Quartier Latin, boni Koffi Olomide? Nayebi ke concert oyo akendeki na festival na Londres elekaki ndenge nini? Explique na bamoni babi oyo otambola na bapreuve. En tout cas, merci beaucoup na Koffi Olomide. Napesi su Koffi Olomide, mokonzi ya bamusicien to ya Afrique, ya mokonzi ya musicien to ya monde. Napesi mbota to esika azali. Ntango nayesi bato ke Koffi Olomide aza star oyo bakosa SG te. Koffi Olomide aza musicien lelo ke ntango bino bolinga bosala distraction moko boye, bozolinga kofingaka, kotongaka, koloba mabe mabe na Koffi Olomide, ye azomataka kaka. Mpe elonga nasengaka bato toujours na age oyo Koffi Olomide akomi nango, tala makambo Koffi Olomide azosala. Bongo bino ba age boza na bana mike, botala mpe makambo bosala. Bino intérêt na bino bozwaka baorchestre yango, bofingaka bato, ozwa makambo bobudaka bato te. Koffi Olomide mosala kitoko. En tout cas, merci beaucoup na bana Londres. Bana Londres balakisi ke mboka wana eza ya Koffi Olomide. Baimage eza wana, image eza yango esala bien, image ezali oyo nga lelo nakomi mpena kelo tomemi siko makambo, toboyi komema makambo, toyebi siko bato bamoni ba épreuve ezali. Donc Koffi Olomide, concert na biso ya Londres, concert eleki kitoko. Koffi Olomide abeti, bana Londres baleli, bana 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 Londres balobi, babi Koffi Olomide kotika te, Koffi Olomide bandela su concert. Mais Koffi Olomide biso te, naza na programme oyo nayaki, makambo ebele nayaki. En tout cas, merci beaucoup na bakofifi na bakofiete, mpe napesi mbote, merci beaucoup na vie na biso tous, mpe na metolo vie na biso tous, mpe na metolo bamemili nzemba ya mama Likelemba, bamama Riva, mpe tuturo bamwana mama, tuturo bamwana mama Leka mokonzi aza mokonzi. Donc Leka mokonzi aza mokonzi. Donc balakisi ndaki Londres wana mboka na biso. Donc en tout cas, Koffi Olomide, concert eleki kitoko. Koffi Olomide bien habillé. Koffi Olomide ayembi makasi. Koffi Olomide, bamusicien na biso mpe napesi merci beaucoup na bamusicien na biso ya fashion, po biso tuna bango Quartier Latin International, Quartier Latin Fashion, biso tozalaka famille moko, libota moko, Quartier Latin kaka. Biso tokodirigeamaka epa papa moko, Koffi Olomide. En tout cas, bana Londres basepeli, bana Londres baleli, bilamba ebimi na Londres. Po makambo esalama su te, po tomona bamusicien mosusu baba bakendaka Londres, mais bakendaka Londres, bakenda kobeta te, bakenda kobeta te, babeta te. Merci beaucoup. Je pense que l'image vient de parler d'elle-même. Il y a Landry Japonais, tout le monde peut image. En tout cas, félicitations à l'artiste Koffi Olomide, Agbada. Donc, Highlander, félicitations parce que. Po bamusicien mosusu bakenda balondres, bamusicien mosusu bakenda balondres, babeta bongo te. Tomonaka ko bake Londres, oyo bakebo babeta te, oyo babeta mosusu asali mwa feti mo na nini. Biso soki omoni concert deke Koffi Olomide abeti, bana Londres, bamusicien baza ebele bakenda na Londres. Nga na koyo balotoso bamusicien awuti mpe ta mosusu États-Unis, yo obetelaka biso makambo ya bamusicien ya Congo. Nga Koffi Olomide, Koffi Olomide nazwaka ye ke niveau Koffi Olomide eza bamusicien ka ya Congo te. Koffi Olomide aza musicien ya oyo ya monde entier, oyo baza na baAmérique, oyo baza na baEurope, oyo baza na Afrique mosusu wana. Koffi Olomide, faut tocomparer bango bongo nde. Oyo totalaka émission uti États-Unis akebeta na Londres, oyo misi akebo akebeta boye, faut tocomparer bongo. Yamoni Koffi Olomide siko aza première mission abeti makasi na kati ya Londres wana. Donc Londres pende esepeli, bana Londres baleli. Koffi Olomide faut tikala kaka. Koffi Olomide, tanga na biso na miti eyindaki mabe na kati ya Londres, balinga Koffi Olomide abandela. Mais oyebi ke biso toza na baprogramme ebele tema, tobimisa disque na biso ya kitoko. Mpona disque kitoko yango eyaka na makambo ya bien. Volume de légende. Volume de légende eza mabe yango moto na baconcert ebele ozomona mone toobeta oyo, po amoni bato mosusu abimisa disque, abimisi disque, mais ememi bango ata Matadi te. Très bien. Abimisi nini boye, ememi bango te eloko moko te. Très bien. Mais omona te Koffi Olomide banda abimisaki disque na légende, baconcert ezoya. Après mama kokita na biso Londres, moko kokita mama Koffi Olomide azokita Londres, toza bongo tokebeta mama na Nigeria. Oh, Nigeria déjà. Tokebeta na Nigeria bongo, to na concert mo na kati ya Nigeria oyo tozwa Koffi Olomide wana ntongo affiche ebima. Après mo tokoyebisa bino yango. Bana Nigeria, bato to banigérien te oyo balingaka Koffi Olomide, bazala calme, Koffi Olomide azoya. Masolo hippodrome ndeni? Hippodrome deya kitoko. 2025. Hippodrome kitoko, baproducteur nde bazoyela Koffi. Oh. Après Nigeria, mamoko Gilles Sana mpe azowelisa, producteur international. Gilles Sana azowelisa mpe Koffi Olomide abeta wana. Après wana mpe susu bana Lwanda baowela lisusu. Koffi Olomide akebetela bango na Angola epo Alex momosi oyo makasi suna fe na biso Laurent Sokoko. Très bien. Mpo monake Koffi Olomide aza toujours bacontre ezoya. Ntango bino bozofinga Koffi Olomide, ntango bino bozoseka Koffi Olomide, Koffi Olomide azosala nini? Azobetaka nde bako baconcert. Donc mpo monake orchestre eza kimia, orchestre eza bema. Makambo ya hippodrome, hippodrome kitoko. Kala mingi déjà baopesa deya makambo ya date ya esika tokosomba babillet. Esika tokosomba babillet, ngai nayebisako eloko moko: kokompaka baKoffi na baKoffi te na bafani mosusu, kokompakaka te. Toujours bongo ke bango. Kokompakaka te baKoffi na baKoffi. Bango motu baboti bafani oyo tozomona lelo oyo. Oh. Oui. Bango baboti bango. Bagaulois, baKoffi na baKoffi, Oh. Baspiritas, baKoffi na baKoffi, bawario, baKoffi na baKoffi. Yande bongo. Ozaka bongo te. Biso toza premier bato babanda, premier musicien abandaki bekire, bandaki oyo baKoffi na baKoffi. Ntango Koffi Olomide azobwaka baKoffi na baKoffi, bango banda oloba nini? Eza Wenge te? Te, Wenge, bango banda na komba bato nini? Wenge banda na komba bato nini? Te. Te, wana bakosi, ezalaka bongo te. Omoi te, esimba kutu te. Yoka nde na kisia, yoka na kisia, bayebi soki o Wenge men, o Wenge men ezalaka te, ezalaka te. Mais baKoffi na baKoffi bazalaka déjà. Mpe yango nazoyi soki baKoffi na baKoffi kobeta bakokaki te, baza na mbongo ebele. Mpe biso ye bango deyaki bagaulois, baspiritas, bato nyonso tolomonaka wana babata Koffi Olomide, balingaka Koffi Olomide makasi. Balingaka Koffi Olomide makasi, baozelaka jour Koffi Olomide bakama mabato soma babillet mamoko hippodrome mamoko. Lelo hippodrome elobisi bato. Koffi Olomide aza mission acréaka yango. Mona ye soki mission bozokumisa, acréé nini, asali nini, alingisi déjà nini? Mais Koffi Olomide baka hippodrome yango wana esika tokokende kobeta sikoyo, oyo bato bakocomprendre ke fête ya musique. Na 2025. Omona yango mpe baconcert tozobeta oyo, na bandelako eloko mo baconcert tozobeta, omonaka badrapeau neti bato babeti na baarena, omonaka deux drapeau. Ezalaka drapeau ya Congo na drapeau ya Congo Brazzaville. Mais biso siko concert na biso hippodrome wana, omona siko dega badrapeau, omona mpena bapene ebele kaka badrapeau neti ezotombwamaka. Etandami. Eza fête ya musique, fête ya musique, moto abeta légende Koffi Olomide. Très bien. Ouais. Merci beaucoup, Landry Japonais DSP Tozano Awa. Tokobrosse mpe ya makambo etali mpe baactualité oyo eza na nini. Tomonaki ya prestation ya artiste Ferre Gola, le padre. Tomoni autaki kobeta na Est ya République, tomoni prestation na ye, tomoni kutu na minere mpena mati na podium, ayembi, ainterprété oyo bato tu basepelaki nango. Nayebi te mpo na yo, prestation ya Ferre Gola, et puis ndenge omoni na baartiste mosusu babetaki mpe avant ye. Tomonaki mpe artiste Fally abetaki mpe na Est kuna. Mais nangi nga mwa yo atake moto akumeli na musique, mpo na différence entre bango mbale ya prestation ya kei na ndenge makambo eleki, mpo na yo okosala différence nini? Likambo oyo fana lobango nano, tosalaki décision mona masa nanga Gutulu Tonadi. Gutulu Tonadi. Tonadi, tosalaki décision mona Gutulu Tonadio na animateur patron Gesta na Malweka wana. Tosali mwa décision mo, tosololaki makasi. Eloko nayebisaki oyo, Nzambe alobaka boye: tika bana mike baya mpe pembeni na yo. Soki moni mutu oyo bana mike bazoya pembeni na ye, seka aza motu oyo Nzambe aki akotaka ye na vie. Eza lokola neti Ferre. En tout cas, Ferre, félicitation. Tomoni bato ebele babeti beti na baeste. Yango nayesa bino ke musicien asali nini, oyo mpe asali nini, makambo kosala oyo tosala biso mo tozomona yango. Ferre aza premier musicien abeti na kati ya Este, abeti kitoko mpe ayeli biso susu mwana. Ferre azwi chanteuse mo wana, petit moko moke wana. Bato balobaka, bato baloka ebele. Nga nandi japonais mo, bato bato nandi japonais olobaka bolama Ferre, olobaka, nalobaka bolama Ferre oyo nazomona makambo ngo naomona ya bien. Mpona motu mosusu ndenge aza wana, akoya na esika mo conseil mo, aza na souci mpe koaider bato te, mais Ferre azalaka na souci ya koaider bato. Taka Ferre ake na Est, akeluka ti mwana wana, ti baparent ya bana na asigné na bango ko contrat, baimage ezali. Ferre asigné contrat na pale baparent ya mwana wana ke Ferre azwi ye ba petit, akomi akomi baFerre aproduit ye. Eza mabe, eza mabe, eza malamu. Yango ozomona musicien fa vivaka bongo. Mpe concert aFerre, nayebisa bino ke bango mpe babetaki salle mo moko, babetaki mpe sikamo moko. Ye mpo ani baotia concert no désordre? So oza vrai mwana Congo, yo moto ozolela passeport, bapesa passeport, bapesa passeport ya oyo banoseka passeport ya oyo bapesa, bapesa Koffi Olomide, bapesa mpe yango. Yo moto bapesa passeport wana, yo moto baolingo te na basi bato basenga yango. Journaliste mo alekaka, asengelaka ye oyo azomérite yango. Moto akomérite yango, bazobama mabanga, eza bongo te. Mais Ferre azomérite passeport wana. Nga nandi japonais soda disi mingi, nalobi pe azomérite yango te. Ferre azomérite yango mponi tala Ferre ake na Est, azwili biso su mwana mwa moke, azwi so de bana, oyebi yango. Mais mwana na moke na Ferre aboyaki mpo ya nini? Aboyaki ekomeli likambo oke ya mwana nsuka te na ndenge mabe te, na ndenge bien, na ndenge bien, na ndeni mwana motu sako oza mpe akolisi me na orchestre moboka tika Ferre moto akoza te, bato miso orchestre mpe bayali. Mais Ferre aboyi likambo ekomela, amoni mwana na akola na mwa moke. En tout cas, merci beaucoup na Ferre, concert kitoko. Musicien esengaka nde bongo, ake na mboka mo boye, abeti, asali mpe makambo, alakisi mpe bato, mpo bamusicien ebele babangaka, bamusicien mosusu babangaka mpona présenter no te. Namona no te, namona banda orchestre wana ebanda babeta baconcert no te. Namonaki concert na bango moto na pays mo boye, batuni ke chanteur nini yango aza awa oyo bangaka poani po leader na bango, mpo otia olongola baauto-tune, tiatiaka basala batese. Oh papa, tozosololaki. Tamema na orchestre na bino, na orchestre oyo. Musique eza style na style. Quartier la te ezalaka micro telemaka moko, mais musique mosusu okomi nango ekoma ye motie baparrain na nsima, otie makambo ebele ebele. Siko Ferre aza na makambo ebele, po Ferre apesaka mwa micro ya ye moko, yo yemba mpe Ferre abangaka te. Taka petit wana nayebi mpe petit po aprouve so Ferre akembela so Ferre nzembo ya Celine John. Voilà, oyo tomoni ye mo Ferre azosepela ndenge. Donc ozolasaki, omoni siko Ferre yana bake faut kosala makambo ya musique yango ya Ferre. Siko asali kosala, Ferre oyo asali eza ya ndenge nini? Petit bakotela so Ferre mbongo. Très bien. Bango balobi bango wana. Na label ya Ferre. Na label ya Ferre. Bango bauta wana ti barebo bango wana wana profite. Napesi Rebo Tshilombo tatro motema Inos B. Babi mikolo ondire latino na bagolo, ondire bwana fusion moko bosangani, ondire boyokani. Eza esika oyo na oyebi so delomata. Omoni moto ayebi miziki, moto ayebi miziki, oyo ayebi ke miziki, oyo ayebi kofinka te, oyo ayebi koloba bilobela te, oyo ayebi makambo ya miziki, vie miziki, aosasa je na Koffi te, aosasa mpe Ferre je te. Tellement Ferre ayebi makambo ya miziki, yango nalingaka Koffi Olomide makasi. Tellement mpe Koffi Olomide ayebi ke Ferre na makambo ya miziki ayebi yango, yango mpe Ferre alingaka Koffi, alingaka Ferre makasi. Wana famille na bokota yango te. Très bien, merci beaucoup. Bakota En tout cas, félicitations na Ferre, na concert na beti wana na beti eleki kitoko, makambo tolingaki ezala nde bongo bongo. Merci beaucoup à wana ezalaki dossier ya Ferre Gola le padre oyo jusque là depuis un certain moment oyo artiste aza toujours komata, donc mamoni ezokende toujours vraiment na bacondition moko eza normal, oyo bamélomane oyo bato tout moto akontredire na minute oyo Ferre Gola par rapport ya baprestation scénique na ye aza te. Mais to continue toujours na yo, Landi Japonais DSP. Tomoni dossier ya camionnette Mbola, tomoni mpe eye mpe na toile awa oyo artiste Fally aboyi camionnette atangaka nkombo na ye, on dirait azala mpe so pembeni na ye te par rapport ya mambo etali bango mbale. Tomoni ndenge camionnette Mbola aselamate, esali mpena bien te, esali mpasi. Alobi place auta na Fally confiance, mambo oyo asinya na Fally, bato ebele baye pembeni na Fally wana basala yango te, mais ye apesa Fally confiance dès le début ya carrière en solo na ye, bato ebele bazalaki te. Mais nayebi ke bango nyonso mibale wana baa bato oyo baleka na latino, bazala pembeni na Koffi Olomide. Yo mpo oyebi bango très bien, nayebi ke, je pense, bato balanda biso bayebi ke yo mpo oyebi camionnette Mbola très bien quand même. Nga nayebi basi, nga nayebi bango bana bapipa pe nga lolo naloba kaka Dielomata oyo naoyebisa osu Dielomata. En tout cas, makambo boye fe monanaka boye. Ntango Koffi Olomide akufi nano te, ntango Koffi Olomide akufi te, ntango Koffi Olomide te, so bato ya Koffi Olomide eyoka lisusu te, ntango mosusu miso ya Koffi Olomide ezomona te, fa monaka makambo ya boye. Mpo na nini bato wana, ntango basanganaka, ntango bandoleka te, bazofinga Koffi Olomide, bato ebe banda osepela, bato banda osepela te. Ya solo, ya solo, omona ye wana, mona aleki na bakombo na ye, omona alati babilamba nde mwa lokuta, bakimbangisi, azofinga Koffi Olomide. Bilamba lokuta ndeni lisusu andola te? Te, mona ye ninga naolata te, mona ye na kombo ne wana azokoma. Moni sikoyo soni yango nazoyebi biso Delomata, faut kozala fidèle na esika na yo. Yango biso balandi Japonais eya butu moi nanaka na Koffi na nga. Sikoyo tala wana, eza soni na ye moko. Na ndeni soni? Eza soni na ye. Aregretter na Aregretter te, ozwi soki camionnette mo ozwi. Nga nandi Japonais, makambo nakota yango su te, mais oyo naoloba, omoni makambo, faut bato bamena yango bongo. Bato bazofinga bato ba TV, il faut basukaka bongo. Wana oloba bongo mpo camionnette ekendaki te. Nga nayebi se nde azwi ngai nde azwi, azwi mpo omona ke yo oza mokolo, leki bakumisaki mbangu mbangu te. Oh, leki bakumisaki na loyenge te. Mokolo akumisaka leki ne na réserve. Okomeka obetela yo Dielomata, okozala na grand frère aza na mbongo, leki aza petit frère aza na mbongo ebele, mais faut yeba ndenge okumisa ye. Okokumisa na balonge longe to matise soki ndeni te, mpo osakana na yo. Eza lokola neti bacamionnette Mbola wana, ye camionnette ndenge aza wana, camionnette ozwi, ozwi. Moto asenga pardon déjà. Bino te, asenga pardon te, asenga pardon mpo ezalaki prison. As'excuser déjà. Omoni, excuse mosusu, excuse mosusu ekozaka esuki bato boye, excuse mosusu ekoki epeti na lilita ya motu esika kenda ye camionnette. Mama mi alesa ye, afinga mama mi, oyebi yango te. Oyo biso bato ya quartier na to tokolimbisa te. Abeta masolo na ye, tala, abeta masolo na ye. Soki aloba masolo bandenge naloba masolo nini, asa komba Koffi te, aloba mpe te ko bakosaki mpo aza mokolo. Mokolo bakosaka ye te. So bakosi yo, so oza zoba vrai. Mokolo bakosaka ye te. Ameka kotia komba Koffi Olomide te. Nga mpo na nga nali Japonais, azwi. Mais ayebi motu moko, yo koyebi ye très bien. Oyebi te neni bana misala Koffi Olomide, bapeti ya Koffi Olomide. Koffi Olomide alongoli buluso, basimbisi ye. Mozani yango na quartier la. Bazali bapi petit vie, bapi petit vie nde baorchestre ndenge ezalaka, bapeti bavie ndenge ezalaka, kobengela bato bavie, bamusicien baoya, bato bazali bapi petit vie. Na bongo nde. Akasa ndenge wana te. Orchestre na mobali omonaka bango tola baza bapi petit vie, orchestre na momandi basala wana. Si azoloba ke bato wana ke bakosaki ye te, mpe bato wana bakosi ye, bango na bango nde bazoyokana te. Eza likambo oyo Nzambe azotina moto moko eya wana. Ye alobi bakosele mambo epa Fally, Fally asili. Nga nayebisi yo ke bato to bafingaka Koffi Olomide, eza tala na bango ya suka. Yo mini Koffi Olomide, bale bafinga Koffi Olomide, azoloba Koffi Olomide, azoloba te. Koffi Olomide azoloba kaka na baconcert na ye, na makambo azosala. Bango tu wana, yo beti baréponse yango ndenge ezoyaka te, bango moko bango bazotubela bango moko. Koffi Olomide aza motu bakotouche te. Koffi Olomide na kati ya mokili asi apres Nzambe eza Koffi Olomide na makambo ya miziki. Musicien moko aza na mokili asi amona makambo Koffi Olomide amonaka aza te. Musicien moko aza na mokili asi jamais bolingo Koffi Olomide azala na bamusicien aozala te. Na ndenge nini mamu oloba? Koffi Olomide alingaka bamusicien ebele. Tous les musiciens bana succès, moto afuli bango nani? Koffi Olomide ti. Tous les musiciens? Tous les musiciens na bawenge na kobetelo mpe ndambo. Noel. Ntango orchestre to bakabwana nanga afulaka ye. Pareil orchestre ezalaka nani? Koffi Olomide te. Monsieur boyoka ata mosusu boyoka ko asala sisa asala sena abimisa ye Koffi Olomide te. Fally ouais. Balandi japonais baza ba Koffi Olomide makambo osala osala makambo ya ndenge te. Koffi Olomide aza moto bakosaka na ye te. Koffi Olomide aza moto Nzambe atinda na mokili ase. Moto Nzambe atinda na mokili ase basakana na ye te. Suka suka bangunda na ye basuka aswa kufa na soni. Yango bangunda Koffi Olomide bango tu bakoma kufa soni. Oh. Neti garçon wana biso quartier la te neti nga quartier te nga ko nga nga quartier la te pas makambo quartier la te nga naza na famille Agwempa. Oh, nga naza Landry Agwempa. Nazalaka na famille Agwempa nga Landry japonais. Okoma kuna. Nga naza na famille. Ba docteur yo. Oh, nga naza na famille. Yo touché biso ya na biso Joniko. Grand prêtre fait Joniko. Prêtre des prêtres. Prêtre ya ba prêtre oyo tu ya ba prêtre to ba ba patron tu ba tonga ba ndako na ville ya Kinshasa awa. Ba patron tu baza na kati ba ba na kati ya gouvernement wana. Bato tu baza na ba oyo baosala misala bango ba petit ya vieux Joniko, ba leki ya vieux ba ba masa vieux Joniko, ba nani bana kini tu ya propre vieux Joniko. Ba musicien ebele ozomibima awa mpe motu atiki oyo abimisa leki na danze Koffi Olomide. Yo leka na TV ofinga ye vieux Joniko asalani. Oyo eza film ya Nzambe. Vieux Joniko alobaka soki otaka video moko vieux Joniko alobaka makambo na bino musique oyo nga nayebi yango te. Mais ndenge ozokotisa nga Nzambe ye moko aye ayebi. Wana ba parole réponse ya vieux Joniko yango. Réponse ya vieux Joniko yango oyo. Eza bato mosusu batushaka te. Donc si baboya aloba wana eza ba réponse ya nga nayebi so ngana bakoyo biso nde nga nayebi eli okende nayebi soki bato bato malamu batushaka bango te. Ba vieux Joniko ba ba vieux malamu na ba vie. Ba vieux Joniko babongisi bato ebele na ba vie. Mais yo leka na te vofinga ye. Mama mi combien de personnes mama mi alesi na mokili ase. Mama mi asalani na mama musique. Mais ofinga ye. Yango sikoyo nga nayebisi ye ozwi. Tika bamona boye yo fo kumisaka kaka moto wana. Yo kaka fo ozalaka kaka na ye ozwi. Ah! Na era pasi okoboma moto te eloko deja. Nabomeli moto alinga molaka na kanda na ye kutu. Wana mesha na ye? Oui, na mesha na ye. Ah! Nga na ndi japonais soda DSP Panthère. Nazala na kanda na ye. Oh, nazala na kanda na ye. Nga Nga eleka te. Nga sofi Koffi Olomide elekaka pa na ngai te. Odoti lelo ngai ya to finga so finga Koffi Olomide asala eloko te. Finga Koffi Olomide so asalaki likambo. Normalement eza normal. Excuse, mais so fingi Koffi Olomide asala eloko te. Olamuki epa na bino. Olatika ba robe bino ndenge alata ba robe na ba vert wana nde alataka wana. Mwinda alati bilamba normal eh. Aya sio bilamba na ba vert na ba kombo nde ayaka na wana. Osambwa. Oh, papa. Ah, c'est ce qu'ils a déjà boma moto wana asaleli pardon à tribunal. Pardon mosusu eza mpe korepeti na bacimetière osengi pardon mpo bayoka o neti vie Johnny kaosoliseni azaka vie te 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 motu nyonso to aleka na quartier la te ayebi valeur ya vie Johnny ko a moto asakana te ba vie Johnny ba monument mboko na ba patron azwi azwi etikali mpe suno 5 personnes na mo 4 personnes susu. Oh, etikali so 4 personnes, etikali so 4 personnes biso to bato tomona nga na chef coutumier 4 personnes bazala etikali 4 personnes kaka orchestre wana kaka nde baloba bilobela kami te babongwama kaka baochange bakosaki biso tolobaki boye. Parce que ndenge artiste azwa décision ya koloba bongo ndenge eza bien par rapport ya ndenge omoni ndenge alobi ke atangaka kombo na ye te aloba wana nga nayebi te soni ezaka ya ye yango nga na kopesaka bato conseil émission eza émission kofingaka te. Biso tobimi na makambo ya kofinga te. Biso tobimi balandi japonais tofingaka te. Émission mpe kofinga moto epo neti biso quartier latin soki tofinga musicien moko epotele biso nini. Koffi Olomide aza na succès ebele. Koffi Olomide aza danger. Koffi Olomide aza na mbongo ebele. Koffi Olomide aza bien. Sikoyo biso na bafinga musicien mona mpona zwa nini. Nazwa eloko moko te. Bango nyonso bafingi Koffi Olomide baprofite pa Koffi Olomide. Bango nde fo bafingaka biso. Biso tofinga bango, biso tofinga bango nani. Neti nga nakofinga bato mpona biso ke disque na biso légende eleki tous les disques oyo ebima na kati ya mokili ase. Ndenge nga nakoyeloko eloko moko JR33 aleki musicien na nakoyemba. Aleki ye. Wana nde yo mema. Oningi nakokende nga. Te oyo aboya ngo ayebi te. Oyo aboya ngo ayebi te. JR33 okompare te. Artiste wana asala makambo ebele na latine. Asala makambo ebele, asala makambo ebele oyo asalaka wana Koffi Olomide mpe moto apesaka yango. Ba JR33 mpe bazozwa makambo ebele ba cowboy, ba blana, ba musicien tout ba 4 sim, oyo 4 sim, ba tigana, ba 7 bango tout bazozwa ba chef na biso volcan. Nde biso na biso te soliste na biso aleki tous les solistes babeta na orchestre wana. Volcan. Volcan. Aleki Tyson. Aleki Tyson musika. Aleki musika. Tyson. Maboko koma olenga. Kala mingi akoma nazo mono posa weta ba misisi solo. Tyson. Aleki musika. Ah. Yo kotala fe trésor bato tiela mopanzi mpo azali kaka quartier la te. Tangela nga solution bango babimisa. Oyo aleki oyo aleki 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 volcan. Aza te. Ah. Bana eloko basala te, bango eloko basaliki eza kofinga. Oh. Sikoyo tala bango yango esili. Mais sikoyo lelo nde olobi tala bango esili parce que ba dossier ya mama latino ya baancien bato baleka mpe na quartier te, ça continue. Tomoni eh, na bainternet awa bato bazosalela yango baanalyse, baémission. Tomoni mpe bato mosusu bayoka par rapport ya ex batteur na bino ya Quartier Latin, Passe Kose, oyo bainvitaki, akendeki, abete mpe baconcert na babordeaux. Mais bato baoloba lelo ki abeli, eh, aza na aza pena na beta moko critique oyo esenga bambongo ebele mpo basunga ye. Nayebi te, mais bino mpe Passe Kose azalaka mpe na kina aévolue mpe na latino, mais ere abelaka mpe wana, nayebi te est-ce Verambo asoutenaki ye te. Lelo mpe ndeko aza na baplace oyo nde balobi lelo place ya maladi na bahôpital. Est ce que moyen mpe eza te nesi olandi japonais mpo comme message Verambo mpe alandaka mpe biso mwa trop par rapport ya nde asunga mpe asoutenir? Bon, nga lelo naloba mama maladi, mama maladi basalelaka yango je te. Très bien. So moto azobela, basalesaka yango je te. Aza moto aleka na kati ya Quartier Latin, asufa na kati ya Quartier Latin, aza parmi bato mpe briki na ayaka mpe na briki mpe etongaka Quartier Latin. Koffi Olomide mpe lelo so avandi boye, aza mpe ta mosusu na un fois kotia mpo na ye mpe ta mosusu. Donc ndenge aza na, Koffi Olomide aza musicien oyo teke aza motema mabe na moto mpe Koffi Olomide akosa zuwa te. Ta mosusu bamemaka ye po Koffi Olomide amema bapoto tu obi akoki combien de poto na Quartier Latin? Ata ba 16 poto. Parce banda Quartier Latin, banda oke poto, ye akendaka kaka. Akendaka kaka, akendaka kaka, akendaka kaka. Oyo nde ezalaki poto moko, ta mosusu moto oyo poto mosusu ntango sacrifie oyo baotia na matala yango, ezalaka bongo. Babi ando abela de depuis ki? Nga nayebi te. Nga nayebi soki maladi, Koffi Olomide aza moto asalaka je te. Soki famille na ye liboso ya porte ya Mofleri, babeti porte kokokokokoko, Koffi Olomide bayebisi Koffi, Koffi Olomide baya, bandeko Pase Kosi baya libanda, ye bango Koffi Olomide aosunga ye. Oh, so bayele bango Koffi Olomide osunga ye, même baza na poto kuna. Koffi Olomide jamais akolinga Pase Kosi akufa. Jamais Koffi Olomide akolinga Pase Kosi azwa problème. Koffi Olomide na bolingo Koffi Olomide azalaka nango na motema oyo nga nayebi Koffi Olomide aza nango motema malamu, aosungaka ye. Donc eza eloko moko teke biso tokosala yango baanalyse te, mpo moninga azobela, aza na place ya pasi. Kobela moninga, kosala yango feti te. Matanga moninga, kosala yango feti te. Eloko tokosala feti eza invitation ya feti oyo tokosala baanalyse. Feti wana tokolia boye, nini tolia boye. Mais ye aza na maladi, aza na koma makambo biso tozosala lelo, ye osala yango te. Donc mpasi ya moninga, nga na kosepela nango te. Nga mpe oyo nga nayebi soki ya malamu, Koffi Olomide mpe azolanda nga. Koffi Olomide déjà ye mo mpe tasu, Koffi Olomide ayebi po Koffi Olomide ebala na ye. Yo mona te Lebu Kabuya? Lebu Kabuya, ntango akufaka, Koffi Olomide asangani, azwaka vol, akei akei. Mais aza parmi bato mpe ke balongwa na Quartier Latin, basala baacademia, basala makambo ebele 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 na babana na ye. Donc bana Koffi Olomide asesaka bango je te. Motu aleka na kati ya Quartier Latin, oyo acontribue na kati ya Quartier Latin, Koffi Olomide alingaka je na bango te. Très bien. Kanga date lelo, nayebi biso motu nyonso tu. Loba yo moko oza motema mabe, okenda kofingaka Koffi, ofingaka, mais pas sekosa bato. Aza vie oyo abeta, abeta mbundani kitoko na Quartier Latin, asala mpe makambo ya kitoko, atia banzemba kitoko, bawasi. Donc aza moto oyo so Koffi Olomide, Koffi Olomide moko tayebi eza makambo biso tokoyeba no na TV te. Mais nalobaka mpo bafana na biso mpe bakofifi na bakofiete baza bato ya mitema mabe na bato te. Bakofiete, bakofi basungaka bamisia ya bato mpo oyoka wana, basungaka kaka bango. Soki biso tozalaki lokola omoni bango, moni bafani mosusu, omona bango na soki eli ata mosusu na ndako ya bango, akokango foto, apublie yango. Na biso bato ebele baliaka mpa bakofifi, bato ebele baliaka mpa bakofiete. Ebele. Ebele, mais tokangaka foto te, tosalaka eloko te. Donc oyo na osengaka bato batika kosala baanalyse wana. Moninga aza na sika pasi, batika eloko wana, tosoutenir na baprière. Ndeti nga nakobengele pasteur John Moponzi, atie na baprière. Nakobengele ta mosusu mpe pasteur na pasteur na nga Salin Mwanda, nakobengele ye mo mpe nakobengele mpo mikolo moto aza likolo su makasi susu, Mike Kalambai, atia ete alobo eza bien, totikaka biloko wana. Très bien, eza bien, tosika biloko wana, tose détendre mpe mwa moke. Oyoki tout se fait ici bas? Ah. Tout se fait ici bas. Kasi osali masumu nini oyo esuki eloko wana? Te, tout se fait ici bas. Oh, esali nini? Générique. Générique ya nini? Ya le roi de la forêt. Yo kopango na mbembe, yo kopango na ntina na nima na générique ya nini? Tout se fait ici bas. Esali nini? Oh, elongola nde basebeni tout te. En tout cas, merci beaucoup mpe na bina file, bina file. Namoni bagénérique ebimi, namoni bagénérique ebimi oyo biso tobimisa deya, biso dasi tobimisaki, excuse, biso desi tobimisa, ebimisaki. Mais namoni bagénérique ebimi oyo ebimisi deuxième jour, troisième jour, générique nga namoni ya danse oyo ebeti danse, générique abina file. En tout cas, bina vile, merci beaucoup na générique kitoko oyo osali pena. En tout cas, obeti ye kao. Abeti ye kao. Abeti ye. Ye nani? Ye moto abiki bilobelo, elinga oboma bango. Nani? Eloko otuni nga wana, so générique otuni, otuni nga générique. Ah, tout se fait ici bas. Eza eloko te. De la forêt na ba générique. Animateur abwaki. Oh, okompare bagénérique na biso ya lejane te. Oyo mokusambo abwaki, okompare te. Baanimateur na bino baleki ya bango. Oh, baanimateur na biso baleki bango na kobwaka générique wana, okompare te. Ngako na biso ke générique eleki oyo ebimi na semaine oyo, oyo ndenge natali ya 2 jours, natali générique eleki, eza générique ya Bina File. Na félicité Bina File, générique. Générique ya Bina File. Omoni mpe ya Patrick Beckham abala mpe. Yoko na générique namoni générique ya Bina File. En tout cas, félicitation ya Bina File, générique ya Patrick Beckham, merci beaucoup na Patrick Beckham. Mais bagénérique mosusu wana namonangango te, ebwaka eloko moko te, eloko moko eza nango na ntina moko te. Nawela nini yango? Nga soki générique eza, yo tuni nga makambo ya miziki awa, toswane makambo ya miziki oyo moninga eza ya mabe. Makambo oyo biso omoni guerre, nga naloloba eza guerre ya bitumba te, eza ne guerre ya miziki, okoprendre? Tokomi na makambo ya miziki nde. Bango eza mabe. Générique wana eza mabe, ebeti kutu eloko moko te. Eloko moko te, tolokaka pano kaka moto oyebisanga soki nini, soki nini. Tout se fait ici bas, ezobeta. Foka frappe. Frappe ani? Sebondo baye na frappe wana, koya te seben fo yo. Yo kompane na Tigana, yo kompane na Tigana. Sebondo Tigana. Yo kompane Tigana leki, Tigana leki na obeta. Tigana leki, bayebi yango. Tigana leki na kobeta, tuna Tigana leki na kobeta. Aleki yama. Oh. Éternel chef. Bokoza mpe chef oyebi mosala te, bapesa koka mpo makambo mosusu bosalaka, makambo na bino ya secret. Bo chef noto abetaka, chef abetaka, asinyaka makambo. Nga nabeteli yo, ye kutu esi akufa, akufa deja. Akenda so makambo nini, akenda so mboka nini. Générique ebetami kitoko ya bagénérique tu biso mo disque ya biso les jeunes. Yoka mokusa mwa ndenge abwaka, animateur mo baobwaka kuta ye bobwaka te, cri toyebi te, eloko moko toyebi te. Mais yoka mokusa mwa nde abwakaka, yoka nani montagne nde abwakaka. En tout cas, merci beaucoup na Bina Filet, générique. Merci beaucoup na Patrick Beka. Très bien, toi aussi. Merci beaucoup mpe na Momboshi adopté susu. Est-ce que le 26 avril ya année prochaine, Ferre Gola obeta na Paris La Défense Arena, oyo tobenga yango mingimingi U Arena? Sala na kabeya. Sala 40 000 places. Babisa wana ya monene, parce que Ferre Gola na ndenge yo omona par rapport ya mama o ndenge est-ce que Ferre Bon, nga sikoyo, nga naza porte parole ya Ferre te. Ferre te nango. Zala moto na porte parole ya Ferre te, na mpe parmi basoda ya Ferre te. Balobani, mais na moto nalingaka Ferre makasi. Très bien. Elongo nga naloba, komoni Ferre basala wana to eza moke. Ferre na minute okocompare te, Ferre na minute okotia mpe na lola beti, omona baange bakokita. Tala, Ferre na minute okopata botoni makambo nyonso tu. Mais banjo baolanda nini? Asebi ke ministère liboso abeti na sala, alobi nani? Oyebi nani? Ntango bapetio barappel na biso baobetaka deja kuna, eyebaka liboso babeta ye kuna, bato babeta kuna, olandi neti nani? Ferre olanda nani? Eza alandi mutu te, moto alandi mutu aza te. Motu soki okolanda eso oyebeti misika bien, po Ferre ntango akebeta kuna, kobeta misika kitoko. Ya bango ya bien te. Ya bango CD ya bango ezali bango mpo bazali ntango balakisa ministère, bango babimisa baCD, bato bayoka yango, basomba yango, balakisa makambo ndenge oyo. Moto alandi Ferre olanda neti nini? Soki olanda kutu, okolanda kutu, okolanda nayo, okolanda oyi moto alanda mpena, moto alanda Ferre makasi oyebi ya nani? Moto wana, moto alanda Ferre. Na nde nini Fally alanda Ferre? Ferre kokomparaka te. Ferre azalaka chef ne kala. Ferre moto apesi goût lelo asala orchestre. Oui, omona kati eloko te pa Ferre akotondisa mabeti na beto na okalkila. Bakofifili baoya, bagaulois baoya, badespe baoya, bapantere baoya, banana kabeya nayebi te soki azalaki nini baoya, ati polo aya na bato na ye. Ye mpe lisusu eza. Tala, Ferre obete ekangi te, eza makambo mike. Tosepela nde musicien bolobaki, bango balobaki ndeni? Bango balobaki ke musicien wana abeta na basali ya mine ya minene. Na kopona kaka bongo, soki kaka makambo kaka concert ya monene, bango ekoma bato o bato tu batondi se kaka tokata concert yango nde ezala yango na biso. Tala, kokopa concert ya Ferre te, akobeta plein ya makasi. Oyo eza ta ya Ferre, oyo eza ta ya Ferre. Po tosite, po nzoka pa lobi bako compare guerre ezalaka ya musique, ezalaka Wera na JB. Ferre na Fally bana guerre te po Fally aleka ye donc. Na nini kasi bato sola nga na aleki na nini? Kabanchoka bayebi. Bato kena aleki na nini? Bato kena mama bien, ba bien na privé na. Bato ke ba bien privé bien. Ah, musique te te se zela te musique yango wana. Musique yango to sisa pa ya sisa makambo yo na ba bien privé na. To kena. Musique Ferre afana na bova. Ferre azala na salle ya sport na kati ya ndako na ye. Oyebi yango? Azala na salle ya sport na kati ya ndako na ye. Akenda Pullman te. Musicien na tomonaka ke so ayambi ba sportif na kati ya ndako ne basala na veranda. Esika bana baliaka, esika bavandaka, ndako eza moke, eza 15 sur 10. Ferre ana ndako na ndako ya piscine na kati ya nini, ya beau marché e nani na beau marché. Ferre aza na makambo ebele. Ferre aza papa, aza responsable, ana bana to asangisaka bana tu. Ferre abota na libanda na kati, bazala ndako moko. Tolonga swalaka ya miziki na ye. Yesa album. Ferre abimisa bamusicien oyo baleki ye, comparer Shikito te. Tosala nasala bamasa, natala bamombasa te, natanga na bamombasa te, natanga barise te, natanga bamasa nanga, bamasa nanga basesele te, natanga bamasa nanga banani te, masa nanga nani mao te, natanga banicodeme te, natanga banani te, natanga loka yesala mise na aleki Nicodeme, mise nanga alela orchestre wana, mise na aleki Shikito. Ala mise ne bebele. Nga atangeli oke tanga na mise aleki Shikito na succès na nyonso. Azala bambasi babima wana, bauniversité bali, banatan bali, bali baza ebele ebele. Tika na wana oloba te. Ferre okoma nani? Nzoka ayebi misiki te. Kisi nzoka ayebaka misiki te. Ye fa apesa conseil pa patron na bango, conseil fa apesa ye patron onde toza boye, disque bana tokenda bapoto me ebima te, basali nini ebima te, baseli ezobima te, boye boye te. Yo pesa conseil olobaki yo Ferre bakokomparaka kaka, bakokomparaka kaka bango. Balinga bakende bakokompare bango mibale. Soki azalaki danse, ese omona adversaire ya Fally libanda? Fally soki danse, fa comparer na ba Miscat, na ba Davido te, fa comparer na bapeti yango banani, bapeti oyo, peti oyo Rema, fo comparer na bango te. Bo mpo batiaka te polémique na bango, batiaka na bango te mpo na kaka makambo na kini, mpo nde baporte parole ya Ferre baolonga ye azwa bango si bokokripaka tiaka Ferre ka ese moni moto alongwa pa Ferre epa na ye, Ferre azwi ye. Balongwa bali. Bazali ko Neti nani? Bazali, totaka bango bato te, totaka bango bato te. Ya nga na bamona na nsima ya promotion te. Nga na boye mikolo neti mesa na biso na evandi boye, toyoluka ta zo sponsor moko ya ovanda awa, kasi mai mo evandi ndenge oyo toyoluka yango wana. Biso nde tokosala makambo awa, bao babunda bamokese bao. Ferre okomparaka ye te. Ferre aza danger, ki danger ya Ferre ta makambo Ferre asali na Est. Bango babetaki na babeta, babeta Est, ayebi bino musicien moko ya Est kuna. Apesa mpe badon. Kopesa don, opesi lipapa moke. Inos bikuta tonga bandako. Bon. Badon ya danger, Inos bapesaka chaque semaine. Inos bakenda chaque semaine Goma, kenda koliesa bato kuna na mboka kuna. Siko Ferre eloko asali ya malamu oyo bakota musicien, Ferre ayebi bino chanteuse mwa mwana moke oyo aremplace Rebo. Merci beaucoup. Malamu sikoyo voyage, oyeli biso nani? Ferre kuna ngai na de petit na petit abine na suka wana. Ferre aboyi kaka problème, peta biso mwana nsuka. Ah, pardon, na biso nayebi ke bato basepeli nde bamoni. Osololaka biso na mafinga te, biso ngani masolo ntango bavandi yango baki lisolo kitoko. Nayebi te, bambote na bato balandi. Ba bambote osukisaka, nayebisaka bato ke Koffi Olomide azoya to na concert mwa monene na kati ya Nigeria. Tokebeta na Nigeria, bo bana to ya Nigeria bozela biso. Koffi Olomide azoya mpe tokita na mboka ve na nga Gilsana apres mpe Lwanda mpe ezozela biso. Apres wana concert ya monene oyo mpe toyisa bato hippodrome oyo bamona délégation baministère to bazokende, oyo bato tu bazokende. Donc ezalaka ba napesika bonne chance epa mayeso Fabregas. Fabregas Kamita azokobeta concert 31 na kati ya Casino de Paris. Bakofi fina, bakofiete bosoutenir mayeso Fabregas. Talaka ndenge ayebi mpe bafani ya Mamasi, bokende kuna bosoutenir ye mpe. Toyebi ke bamisie ebele bazobeta basani na bango, ezalaka bien, solola e ezala bien mpona kosukisa. Nga napesi mbote kaka epai ya ve nanga Bruno Lubika, ve nanga Bruno Lubika, mbongo ya propre epai na ye, mbongo asali te, ezalaka te, mbongo aswe na swe. Ve nanga Bruno Lubika, napesi mbote so epai ye moko, patron de patron. Bachangeaka nati mais code bachangeaka te. Fe na biso Willi Musheni, patron fo ozala mpe boga, patron fo ozala boga. Mpo ya nini? Oyi mpo ya nini? Patron mosusu oza patron, okozala no patron, bambongo mpe kwe esili, mais mwasi mosusu mosusu alandaki yo mpo na mbongo, mais ntango amona mpe botelo mpe ezali osani aoti aotikala ayoko bave Willi Musheni. Napesi ve nanga Willi Musheni mbota to ve nanga Dota Dekana, charge ya King Kester oti lelo kaka azosalamaka mave nanga King Kester, ve nanga Dota Dekana Ilunga Kalala. Napesi kaka petit nanga Charlie Tekasala na kati ya France wa Charlie Tekasala, masa nanga mozuri sana na kati ya France. Mozuri sana seda, mozuri sana leader, bamota to mama na nga Mili Nzemba, tous mpe pela metolo mame Mili Nzemba, mama Likelemba, mpe napesi moto pa Karine Badiama, mère na nga José Awendi, madame na nga Julie Lubaki, mama na Sylvain na Jedia, na pe bambota trop. Masa na nga Gucci de Tonado, Kelly Menza, super boss, boss Canada, na kwa ya mon frère wana, docteur Paulin Mutombo. Impact. Moto asala yesu opération. Docteur Paulin Mutombo. Paulin Mutombo. Moto asala yesu opération. Oh. Napesi mbota to big manager DJ Mbi Obama. Bato tu balingaka nga Landi Japonais, honorable na biso Eric Nzanzo. Eric Nzanzo. Eric Nzanzo, na pe Honorable mbota ya bana to Butembo. ya bana Mutembo. Napesi papa na nga Chéri Manunga, stratège ya bana ADB, bato tu balingaka Landi Japonais, mpe nakobosana te mwana mwasi ozoya na makambo ya danse. Ilunga kala na paluka yo. Bakokonte ye, Ilunga kala aza déjà. Aza oso na ye. Mwasi oyo bakokonte kanga lelo, alobi na yo journaliste ya monene ya danse, ya danse oyo azwi na moto ne na ndenge ya internet, Nana Kabea. Nana Moto akota Kabena. te, moto akota ye te, mpe aye na pembeni déjà ya pasi te. Nana Kabena. Aye na pembeni na ye na sitemai na ye. Ah, ne plus de problème. Mpe na nga napesi kaka boss de boss, bon retour epeye pa papa Clovis Fimpa, ya mama Doris Fimpa, mpe nakobosana te 1 million ya maya moto na yo monde oyo yambi nga, merci na mpe tobosana te cameraman international. Sharon Zazi. Sharon Zazi, mokonzi ya ba ojitu. Excuse. Merci beaucoup. Je pense que ça en est fini. C'était la Landry Japonais, Panthère DSP. Et je crois que. Bino mata. Ouais. Excuse nga, mpe nayebisa bato likambo boye, bino boyeba na directeur Edi Diora. Edi Diora. Balobi nini? Bozoloba bilobela Edi Diora. Edi Diora aza le seul directeur oyo akende apoto na ndenge na ye, akende azwa contrat ye moko, akezwa contrat ntina États-Unis, aye nango, aoyo contrat ntina France, aye nango. Edi Diora, bosaka na ye te. Edi Diora aza daza, aleki commande na aleki directeur na bango. Ya banani? Nyonso soki akomoni kokana na Edi na biso, baka aleki yo. Ah, so bakoma na ekokana. Biso directeur Edi Diora aza directeur te, batia ye kaka te ke o boyeboye yayaki te, kazala wana te. Biso Edi Diora daze directeur nanga, mpe nakobosa te masa nanga Livre d'or, gentil de mon Livre. palais mobimba. Je te salue, mon frère Livre. Donc, Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Je pense qu'il y a un Loba. Et je crois que cet entretien fait énormément plaisir. Dans tout balandi biso. Le Congo, c'est officiel. Un grand merci à Sharon Zazo qui au forum derrière la caméra. Un grand merci à Arnaud de Matumona, la régie. Pourquoi pas dire un grand merci à mon boss, M. Clovis, Fipa, Moté, Maman Doris. Il y a Bruno Lubika, l'argent propre, mon soin, les boss, Regan et Comixage. Kwamine Tabele, Construction, Agence BC en sigle. Un grand merci aussi à l'unique et le 7 code mondial, Yaouli Moucheni, na salué Ozali, Junior Mundele, les cordons, je te salue aussi depuis quelque part. Donc, bah, tout le radio le matin. Donc, Gloire Moulema, les snipers, vos likes, vos commentaires, vos partages, ça, c'est énormément plaisir. Et puis, on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.